nde babengani bango nde tobengani bango ozomona bino moko ndenge tobengani bango wana baokende eloko moko malunga elobami awa te eloko moko te tout le monde est debout ici yango wana bomona 24 novembre ya koyinda gouverneur Moudaye Koutouté général Moudaye a sécurisé délégation mais esimbi nango te esimbi te bandeko na ngai esimbi te donc bango wana bazokende bakeri tobengani bango donc en bref bazwaka délégation na bango ndenge bayelaki bazonga na bango kaka ozomona alors luka lekangi dekar moko soi-disant colonel atindi bango bazwisi colonel pana bauti bazwi basoda baya kote baolekisa bakar tokangi yango tu moko yango oyo tomoni baza bango baza moko yango oyo bangi baya koleka nde tokangi yango mosusu ya na nsima kuna mpe bomoni yango yango eza lukala mzekangi mosusu yango na kuna ezonga nsima donc wana toamomilisa bango bakanisi ete bato toza te oke tozali toboloke bango ozongi nsima kuna Cinquième bureau. On passait déjà 6 heures. On a tout quand on appelle le embouteillage. Échangeur. On commis 6 heures. Ceux qui bakuti yo. Babandi ko benda una kati ya nzo tuna bilamba kuti ko pasuka yo. Comme si aucune guerre. Mais tous na guerre était tous luka social. Lelo yo ville Kinshasa na minute yo. Tukomi na crise. Nous sommes en crise pour la biloko ezo sanini ezo kotate ne ba finga biso bazo ne bazo ba ngonde ba kotsa ka biloko na kati ya ville ya Kinshasa na ba jeep ba kozwa kama ba jeep biso watu memakango elamba biso watu memakango lipapa biso watu memakango mais nous avons respecté tena uniforme. On travaille en collaboration. Nous sommes des fils du pays. Nous avons na tata moko mama moko mais dokabane kuma kokota ndenge ndeko tolobake bakanisa kasoza na mutu ka munezo kuma mutu amune komisike toza na mbongo ebele mais toza na mbongo ebele te soto yebisiyo ba secret mususu ekopesa na mawa ekopesa na supposons na kata biro ukolonga matadi Kinshasa bazo pesa 10 000 francs comme on l'a voulu ndako notika combien mais bino boza na moi j'espère tant vous aurez ma mission de service vous allez quand même équipé voilà bakopesa logement bakopesa moi eloko kolia o amela pe moi whisky ameli moi whisky o amela pe moi bière ameli bière mais biso loko wana ezala kate bakopesa 10 000 francs congolais mais dana nokoza na souci na biso bakopesa 10 000 otika na ndako no combien chef excusez bon qui souci avec matin
atombola musa biso baponi olobi na makasi te totali mingi leta te mais tosengaka leta nde aipole biso aipole biso na mwa basusi na biso po leta aza tata aza mama baétranger bazoexploite mbongo na biso mabele na biso toza male soigné de l'homme par l'homme ndenge ndeko ya kokomplete mingi eza nde osala sur les bacs de la situation ya ce médico moi de vivre plus ça Bonsoir à tout le monde. Bane onanga bosunganga na ko partager vidéo et comme epa ya papa Costa Mutamba et comme epa ya mokonzi ya DGM et comme epa ya le président de la République pour ndenge makambo ezokendele na aéroport na biso ya Njili eza nango lisusu aéroport te pane komi tracasserie papa nanga mboka oyo toboya na biso kosimba ba machette toboya kikuluna toboya ba anti valeur et comme so ozitwa mwa 3000 4000 dollars na yo oke kosuma marchandise na Dubai oya koteka awa tolekaka na Ethiopie tolekaka na ba Nairobi tolekaka na ba Kigali na ba Uganda Kampala wana okomona jamais bakanga valise mutu mais papa a ozokita na aéroport eloko liboso bato ya DGM bazokanga valise na yo moko na mukolo eloko moni valise na ote me bakobiso déjà sekotaki na nini na bureau ya douane ozokende kuna bilambano ya kolata me bakomi kosenga yo o dédouaner yango bilamba ya kolata lobi bakangi deux valises na ngai o Kenya Airways epesaki ngai 23 kilo na koti kuna na FC bango kino babiloko na ngeza ya kolata na bimba FC ngake bima libanda soki totali biloko ya mabeza na kati eske biloko ya mabe umbie ba drogue batala ngo na douane me batala ngo na scanner na Dubai loko monani te na Kenya na Ethiopia na Kigali na Kampala loko ya mabe monani te kaka na Kongo nde biloko ya mabe komonana na yena ba biloko na ngai ezalaki ya bien ba biloko ya kolata kona kabela bandeko na ngai ya famille na kabela pe ba connaissance na nga na ministre na zoebisa nga bandeko na nga bakangaki valise na ngai na kende pona vérifier na kuti baibi ba téléphone na nga ba sapatu na nga ba biloko nyonso baibi parce que tozoeba te service à douane est-ce que ezali pona migration ou bien ezali pona koyiba yango message oyo papa Costa Mutamba président de la République na bakonzi nyonso ya DGM bomeka kotalela biso muto kokendo soma marchandise no na Dubai po ya kosoma kokoteka awa et comme il faut oleka il faut payer $40 par Qu'est-ce qui ne va pas dans le ministère du transport? Nini ndezo le kakuna. Est-ce que quelqu'un peut nous expliquer qu'est-ce qui ne va pas dans le ministère du transport? Il n'y a pas quelques mois wa tolobaki makambo ya Congo Airways oyo bakangaki baboto la kibiso licence. Bapesi biso moratoire à 3 mois. Na éviter nini ndezo ko s'arranger kuna. Mais quand on a les réseaux sociaux toyoki et Kokoma Air Congo, ok, on a la stratégie na bango politique ou je sais pas quoi. Le lot sikoyo et comme il kaka ba grève lelo ya ba transporter na ba poids lourd oyo boyebi ke bango nde babimisa biloko akolia nyonso na Congo Central na biloko nyonso ya o nyonso ebimaka ba Dubai ba poto ba wapi ebimaka nde na Congo Central. Maintenant ba camion moyebi biloko ngo kota na Kinshasa ezate ba transporter na poids lourd baza na grève oyo babimisaka biloko akolia na bandundu bango pe bazali na grève. Vous comprenez? Ba motard pe o baketa ba transport mbangu bango pe baza na grève. Qu'est-ce qui ne va pas le ministère du transport? VPM Jean-Pierre Bemba Gombo. Bon, si risque fête anniversaire Nabino, félicitations et vraiment félicitations de vous avancer. Mais bon ça la pemboka. Bon ça la pemboka. Qu'est-ce qui ne va pas au ministère des Transports? Bon sunga parce que ceux qui tapent à transport, il y a pas poids lourd résout problème. C'est-à-dire biloko komata nous allons kokota la mboka ba carburé ko zalate parce que bango nyonso wana ba poids lourd. Ça c'est un problème sérieux. Oyo bolimo mais misalisu na mutu il y a la première ministre Judith Toulou. Et après on va azo sala ne lokote to sito boy ba touche oyo ba ministre ba membre ya gouvernement Judith Toulou ka bozolinga bon faire porter à cette grande dame chapeau oyo ya yete. Chapeau na ye ezali responsabilité na binote. Bo travailler mabe et que no ko ele na mutu. To boy.
et puis eloko ezawa na mbino boyebi na stratégie ya jidi toluka bozoloba 100 jours tant sous 100 jours nano esili te na ye moko ayebi ndenge azo se préparer la première dame en question. Qu'est-ce qui ne va pas? Nini nde ezosimba kuna te VPN olingi kaka balobake mwasi azosala malamu te. Toutes les grandes dames, toutes les femmes de ce pays misu na bango na Judith Tuluka. So boni bosala sous jido osala ki mabunda tokondima te. En tout cas bosala musala esengeli pour que balobate que cette dame ne fait rien. Wana nde biso tokondima te. Wana nde tozondima makambo wana te. Botika honneur ya Judith Tuluka ezala na place na ye wana. Memba, oza escroyo. Jean-Pierre Memba, oza elokote, oza mourant. Tala nengo komi, omon zame nenga la kisio. O vimbi, o kosa régime. Jean-Pierre Memba, o kosa régime yo. Tala nenge Grèce komi belé, Nicolas Moïbi, Nicolas Lokuta, ba faux politicien, ba accompagnateur, mon amusala ya mon veni. Na ba salaire tozo zo la poto ya 641 même makale belé na kati tala yango bozo sawa eza na Kigoma 600 Kigoma Mayenge Kigoma du Marin sika mutuka yango ezokisa makala awo transport yepe azokisa 641 numéro na ye Tumbase to politique pour l'intérêt personnel. Parce que mingi na kati na bino boyebi esika famille na outi. C'est qui na besoin ya ko zoba risque de vie dans la tête. Parce que ceux qui nazali aux hommes na le lobo vivant c'est que les alliés par miracle, ils ont la volonté de Zambé. Parce qu'on a moni du bois de près de plusieurs reprises. Oh vraiment bazo beta na ça c'est pas beta na bon. Moi à plusieurs reprises. Et j'attends à Bitumba, j'attends à 1+4 moto yo mende fois que wana wa loki mutu na ngala ko bien. Donc ngala moni liwa de près mais dans on vit grâce à Bochatanga na Jean-Pierre Memba toki mambango lomba gare centrale ti kitambo soki Jean-Pierre Memba okoki mambango. Jean-Pierre Memba azamboa. Jean-Pierre Memba asalani. Na Congo na bino na kero na Jean-Pierre Memba asala nini yo Jean-Pierre Memba nazo tuna nano Jean-Pierre Memba yo kakata soni kolinga mbongo Jean-Pierre Memba mokolo kokufa okena na mbongo wana wapi Memba oyo mutu makasi Jean-Pierre Memba kindoki nini yo lata bo Memba oyo makolo X Jean-Pierre Memba yo ebisenga Félix Chilo Laza illettré Aïbo komata kombo na été. Aza bourrique de naissance Jean-Pierre Memba. Oyo kisi bato soni Memba oyo. Uta wapi Jean-Pierre Memba. Ubota ma wapi. Elongi ka konfi balbakosa. Obimisi pe longi ya Foreman. Okasa Mohamed Ali na Foreman. Nenge Mohamed Ali a betaka Foreman. Yo Jean-Pierre Memba onko soutenir un illettré. Jean-Pierre Memba. Oza bolole moko na éviter tala nenge Félix asambusi yo Félix Chilolo soka kangi yo te akuimilie yo Jean-Pierre. Tous ceux qui sont à la base de la hausse des prix de biens là, les spéculations, pour vendre les lots, matembele komi, oh
la Mukilobi au transport économique au train. La Muki au nord, mapa économique. Ok, madame. La Muki loyer na yo économique. Parce que la Muki aux abayeurs. Ok, madame. Donc, la Muki garantie aux lieux à 3 mois et aux autres à moins à 10 000. Le deuxième moka à l'objet fini dans les cœurs. La pessimisation mutindo. Il y a Kanga Batumuso. Comment 6 milliards est créé Congo Airways avec 89 Airbus Nakati? Mais les lots est zéro. Le seul pays au monde. Basata mission a permis de conduire. Oui, bien, maman. Est-ce que tu sais que non? Nous sommes le seul pays au monde où tous les voituriers n'ont pas de permis de conduire. Sous régime, il y a 18 milliards. C'est la raison pour laquelle le chef a parlé de l'évaluation. Périodique sera effectuée pour mesurer la performance de chaque ministre. Est-ce que pour la 324 millions en francophonie, séminaire Gotaga. Séminaire Gotaga. Mais va nouveau yango ba pesi go. Yo lingi yango. Oui bien non. Tu peux comparer. Oui bien non. Mu quand on va le bagano qui s'est mis bas.